Hallelujah. Oh, Yahweh malamu. Yahweh Zambe malamu. Yahweh Zambe malamu. Yahweh Zambe malamu. Kumama na yo, papa yo kumama na yo. Shofa yo kumama na bomo inanga yo kumama na yo. Yahweh yo kumama na yo, papa yo kumama na yo. Shofa yo kumama na bomo inanga yo kumama na yo. Yahweh yo kumama na yo, papa yo kumama na yo. Shofa yo kumama na bomo inanga yo kumama na yo. Alléluia. Bon dimanche. Yesakumi sama. Kumama na yo Nzambe na nguya. Kumama na yo mokeli na nyonso. Kumama na yo Nzambe na nguya. Yahweh kumama na yo. Kumama na yo mokeli na nyonso. Kumama na yo Nzambe na nguya. Kumama na yo mokeli na nyonso. Kumama na yo Nzambe na nguya. Kumama na yo mokeli na nyonso. Olokota koyo babaki na fulu. Osukoli yango yo pesi betina. Yonde ozali na nguya nyonso. Yakotombola bomoi na ngai. Haleluya. Olokota koyo babaki na fulu. Shilo osukoli yango yo pesi betina. Yonde ozali na nguya nyonso. Yakotombola bomoi na ngai. Kumama na yo. Yesalo kotaka na fulu. Haleluya. Kumama na yo mokeli na nyonso. Kumama na yo Nzambe na nguya. Kumama na yo mokeli na nyonso. Mutangai na motama. Okunangai utabo mwana nanga. Okunangai nani bumu ya mama. Wete na salela yo masia. Oyemangai wangai na motama. Okunangai nani bumu nanga yawe. Okunangai nani bumu ya mama. Wete na salela yo masia. Kumama na yo. Kumama na yo. Alala kate anipa kate. Kumama na yo mokeli na nyonso. Haleluya. Lelo yo lobi pako bwakisa yo. Kozanga yango nga nataleli kaka masia. Elike ya bomoi na ngai nyonso. Haleluya. Kopesa lelo yo. Lobi kuna pe akoki kochola ngai. Yango nga nataleli kaka masia. Likonzi ya bomoi na ngai nyonso. Kumama na yo. Soki nataleli moto akokufa. Oh yes. Soki nalaleli zete kokwe ya ngai. Yango nga nataleli kaka masia. Likonzi ya bomoi na yes Lord. Kumama na yo. Yahweh kumama na yo. Leli baba Nzambe nanga. Nacheli motema na nyonso. Haleluya. Nzambe kochakeli kia toksa masoni te. Yahweh kumama na bomoi na ngai. Na bomoi ya moto moko na kati na we esika. Nzamba lola. Alléluia Jésus. Maintenant que l'église oh de corona on va tenir Nzambe. Kumama na yo, papa yo kumama na yo, Jehova yo kumama na bomoi na ngai yo kumama na yo, Yahweh yo kumama na yo, papa yo kumama na yo, Jehova yo kumama na bomoi na ngai yo kumama na yo, Yahweh yo kumama na yo, papa yo kumama na yo, Jehova yo kumama na bomoi na ngai yo kumama na yo. Yahweh kumama na bomoi na ngai Seigneur. Totoboli kaka
au Zamba Bikamwa, Zamba Biblia, le Dieu fidèle, le Dieu capable. Kumbama, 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 yo kumbama. Yesu nangai. Yawe kumbama na yo. Maele abasoba, makata babalemba. Esenga oba seka kalanzamba lola. Mokundeli abaveugle, le père de l'orphelin, Seigneur le Zanzambe. Zambe ya bomoi, nangai ya komama. Maboko nangai likolo Zambe. Alléluia. Yahweh, kumbama, alléluia, que Dieu vous bénisse abondamment. Bon dimanche. Zambalola Sabino Bikamwa, journal Elo et Pamboma, journal Elo est la favorable pour Nabino. Nzambe Ola Loba est sa partage la katafina yo. Komi tumisama te mona komi ima te kumisaka kanzambe. Bible metende kona circonstance nyosto kumisa nzambe. Yazali nzambe abongo na kana ete o ya loba ngote kokisamaka. Asna projet ya bonheur et non de malheur. Ah mutabangi sorte ko yaya. Bandoki balengi sorte mama na ngabajita beba kimisa onda kute. Tela kaka Yesu Masia. Aza mosumi na kokamwa. Alléluia. Zama pa on aza ko communiquer esengo na kati na vie na yo. Yo moto za maladie. Le bête je suis guéri. Yo moto zangi ki wete que la paix du Seigneur. Eza partage na ngai. Yo moto za ko banga. Le bête abu non fait non mon. Na ko banga sur le côté parce que mon sikoli nanga azana bon moi. Je sais que mon rédempteur est vivant. Malgré les épreuves, malgré ma kakatano, mais je sais que mon rédempteur est vivant. Et il s'élèvera les derniers. Alléluia. Le cola David, l'éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Alléluia. L'éternel est mon berger. Je ne manquerai de rien. Le cola David de Kolangay, attaque au tambola. Namolili ya kufa de Kolanga. Okobanga et lokomote parce que Nzambe ana azana yo elongo. Ah, bien aimé, Zamotre Sengo Koyaya. Zamotre Sengo, alléluia. C'est la kat na bonzambe. C'est la. Yes, ça salut grâce au monde à mon commandant de Kolangay. Par contre, parmi les vivants, bien aimé, sa grâce, bien aimé Nangai. Et sa grâce, Ngongai n'a concession jamais. N'a kotika jamais conseil en Zamba. Bon, moi, tant que je suis vivant, n'a kosale la ye. Je suis là pour le Seigneur. Nazawana pour l'ensemble. Ça peut prendre de quoi mouta décourager. Au Sambeli Mingi, rien ne marche. Na misa bo moto oui. Mais na reme de il y a des dégâts, des chaos. Oh, ça could happen. Zambia kosa kana ete. Asa moto te po kosa yo. God is faithful. He's a mighty God. He's an awesome God. Whatever He has planned for you, it will surely come to pass. Asa mo bikisi. Aza mokangoli mosikoli oya esu yakaba aza kopangsa pinzo la bisa na misa bat de korangai. He's going to wipe your tears away one way or another. He's in control of your life. Mutalengi sa otende korangai moto mota fana ba ko famkeli solo pona yo ko banga te yo ndo ko bangi sabango. He said I will be with you always. I will never leave you, never forsake you. Na kotika ote na ko abandonner jamais. Abibo sali yanga. Maloba pona moto moko encourager OK ozali ya Nzambe. Ozali ya Nzambe. Misa momote ko saute bangisa OK. Alors, tokuta lobi na ngonga 6h na présence ensemble, ne manquez pas 6h de makambo. Bongisa tongolo de makambo. Nzambe ya pambola bino ba maman, ya Jésus-Christ est vivant. Que Dieu vous bénisse abondamment. Je vous aime beaucoup. Pose la carte grave vraiment la carte motema na ngai. Onge bochanga la kisi. Bochanga la kisi na banaka ko kansa ka bino bongo na ngaba mpona nini nango kape na wacha bino la kisi bino pe bolinga ngape na kombola esmasia zama pambola bino. Allez, ciao ngala ke église yo pe luko ke l'église maman. Jésus-Christ est venu la prière et ça église était faut qu'il na ke église o ke kende ko sangala baninga po ozo mota baninga et pe so pe makasi ya ko maintenir vie ya bo Christ. Que Dieu vous bénisse abondamment. Allez, bye bye.
Maman Gisèle na Mozambique kapinga que Dieu te bénisse abondamment na bondeli pour na Miss Wana o eza ko déranger yo Miss Wana eza ba attaquer o zolo wana sinizita bondoki na pamela ngo na puissance amakila au nom puissant de Jésus et là qu'on nous va semer na kata zolo la yo oyo comme blocage et comme passe pour na yo na bien pour planter puissance amakila na kata zolo wana na kata Miss Wana na kata matoyi wana na kata makolo wana moto za ko bela je déclare la guérison au nom puissant de Jésus. Jésus le bien na pipi na ye ndeto zilo biko. Moi je déclare la guérison na kata vie à motomoko. O ya la kata migraine. O docteur ayebisi yo tension mo été. O docteur ayebisi yo cancer. O docteur ayebisi ke mikua. Naza ko déclarer bon mo na kata nzoto wana. Rebo shakayaba. Bon mo ye kota na kombo na Yesu Masia. Nzambe o ce qui Lazare après 4 jours dans le tombeau, il agit encore. Avant la kata vie à motomoko. Bon mo ye kota na kata mikua wana. Na kombo na Yesu Masia. Oh malade à colonne, oh malade à makolo. Ah na sengi guérison nzambe kita. Résurrection et contre la kata nzoto moko. Makambes la transformer, restaurer matrice wana. Oh eliko kangabana te. Et ça ko rejeter bana. Na bondeli na kangi madusu nyonso tout. Na kangi baba filet nyonso moko Yesu Masia. Et kata na puissance à makila. Et je déclare la libération au nom puissant de Jésus-Christ. Ceux qui nous ont kangoli moto, tous la réellement libre. Na sengi freedom in the life of somebody. In the mighty name of Jesus. God bless you. And remember, no matter what, God loves you and He'll always love you. Bye-bye for now.